Vraiment, na ye équipe d'avance. Ah ouais? Oui. Ah, c'est bien ça. Na ye équipe d'avance. Alexandra akufi libanda ya ndako, yango makelele esalami ndenge mosusu par rapport ya oyo tozokufela na kati ya ndako. Quelle est la vraie version ya enlèvement ya Alexandra? Bino bozalaki sur place, est ce que bozwaki version moko ya oyo biso toyebi te, oyo ekobetela biso sikoyo? Alexandra était belle, intelligente, et puis ayebaki ke aza kitoko mpe aza mayele. Na niveau wana, peut-être esuscitaki mwa jalousie moko boye na milieu na ye abandaki kovanda. En tout cas, aza déjà akufi, étoile ne ndenge ebrille boye. Sikoyo ntango azalaki na bomoi, je crois ke azalaki sujet moko boye, so ake quelque part, bajeune garçon, je crois bamiso na bango bando azala braqué vers ye par rapport ya baninga na ye ou bien peut-être ya entourage na ye, tout et tout, tout et tout. Moi, je crois que c'est à partir de ça que suscitait moi jalousie, emema eloko ememi oyo. En tout cas, ntango nakomi wana sur place, oyo baretrouve le corps d'Alexandra sans vie, nde na français balobaka nzoto sans bomoi. Donc cela veut dire mwana oyo akufi. Oh. Donc nazalaki na choc moko impossible. Alors que Lesia, kotika bango te. Landa Lesia, kanga moko na munoko, kanga minu. Toza Bacongolais, toza Baafricain. Alexia, sala ndenge tosalaka na mboka. Tout, donc c'était vraiment sous le choc nde ebanda olobisanga bongo. Bokutanaki quand na mama Alexandra, ntango akomi na Canada? Mama Alexandra, tokutani à peu près 3 semaines après mort ya mwana ye, je crois. Mingi bamoni koloba mama, loba fale, oloba mama ya Rosemine. Alexandra Rosemine. Oza na baniongo, niongo wana nde ekute enlèvement et puis mort ya mwana na yo. Mama wana, so akendaka Baparis, Babelgique, Balondres, so abougeaka modèle wana, ese ozanga 2000 $ ou 3000 $ ya ofutela mwana ye? D'abord, minerval ya mwana ezali plus de 15 000 $ par an. Par an. Kolala ya mwana wana, par mois aza ofuta ba 500, je sais pas moi, 700 $ par mois. Ebongo ozanga 2000 ofuta ya enfant unique? Est ce bocomprendre yango? La maman ne dort pas, la maman ne mange pas, la maman, si elle commence à parler comme ça là. Je pouvais être enceinte et je n'avais pas d'enfant. Je n'avais pas d'enfant. Les gens me donnaient toujours quelque chose à manger. Un jour, je me rappelle au marché, au Cameroun, à Garoua. Je suis tombée en hypothermie parce que j'avais tellement faim. Hein. J'étais au marché. Et je n'ai pas compris. Les gens sont venus. On m'a donné tellement à manger jusqu'à ce que je n'arrivais même plus à manger. Jusqu'à ce que je n'arrivais plus à manger. Donc tu sens que moto aza susu te, tu sens que moto aza wana te. Donc vraiment, c'est une situation, faut vraiment remettre kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe asala quelque chose. Biso nyonso toza na besoin tomona meurtrier wana vraiment oyo asali mwana na biso mabe, mpo tozala na kimia. Corps ekozonga na Kinshasa. Confirmé. Confirmé. Alexandra serait enterrée ici, dans sa, je peux dire, ville natale na ye. Abotama ye na Cameroun, mais akokundama awa na ville ya bakoko na ye. Bandeko, naosenga na bino bosala très attention na balive, biloko toloba na balive. Nazoconfirme bino ke police canadienne aza derrière balive na biso. Azolanda yango. Ata bolobi na lingala, bato bazokointerprete mpo na bango. Boyebake na kati ya polise wana eza na mindele ya Baquébécois oyo na ndenge ya politike na bango babotama na Congo, batanga na Congo, bayebi lingala na balangila koleka kutu biso, juste mpo na mboka na bango. Donc biloko nyonso tu tooloba, baolanda biso. Donc tosala très attention, dossier oyo ekomi dossier moko très sensible. Munwe. Qui? Dit que bandule kozonga te chez Djonga, chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frérot, Babi Djonga. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba chez Djonga Twanga na Ntaba. Yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X Bass Marandura. Frank Semai. Bonjour messieurs, bonjour mesdames, mesdemoiselles, merci de la confiance et la fidélité que vous accordez bien sûr au programme d'Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stema et Papi à travers le monde. Nous vous souhaitons à tous un excellent début des semaines. Merci. Nous débutons bien sûr cette semaine avec ces drames ou cette mauvaise nouvelle. Et bien sûr la disparition de notre jeune sœur, notre fille Alexandra, qui nous a quittés depuis le Canada. Je pense qu'aujourd'hui, nous allons revenir sur ça, et parce que nous avons une dame qui est venue nous voir, maman Malé, qui est venue bien sûr nous voir. Elle était présente na bateau nyonso bazalaki mobilisé na Canada pour rechercher bien sûr notre fille premièrement, et puis ensuite découvrir le corps de l'illustre disparu. Elle est donc présidente de l'association des bénévoles et des étudiants vivant bien sûr international, hein, pas étudiants congolais mais international, vivant bien sûr au Canada. Une association qui a été créée à l'occasion parce que il y a eu des étudiants et quelques parents bien sûr au Bazar qui très mal à l'aise en prenant cette mauvaise nouvelle de la disparition d'Alexandra. Maman Malé est là avec nous à Kinshasa. Toyeba, qu'est-ce qui se passe réellement au Canada? Marambe comme à niveau nini? Est-ce que le corps sera rapatrié ici en RDC ou encore elle sera enterrée là-bas? Toutes ces questions auront des réponses dans cette émission. Alors restez branchés et ne zappez pas. Maman Malé, bonjour et bienvenue. Oui, bonjour Papa Franck. Tout le plaisir pour nous de vous recevoir. Et à moi aussi. Merci beaucoup. Alors, on a pas tout ça l'émission à Lingala, parce que toute la communauté congolaise, et vous en avez besoin, et ce qui se passe actuellement, après donc la disparition de notre fille Alexandra. Maman, vous vivez au Canada? Vous êtes à Kin depuis combien de temps? Depuis 2 jours, depuis le vendredi que je suis à Kinshasa, Ah, donc depuis le 2, vendredi 3 dernier. jours, oui. D'accord. Ça se passe bien déjà? Oh oui, on s'adapte. Vous vous portez bien? Inch'Allah, Dieu est avec nous, oui. Amen. Alors, Maman Malé, vous êtes au Canada depuis mbula nini? Depuis 2011. Ah, depuis 2011. Ça fait pratiquement 13 ans. 13. Oui, Ah 13 ouais. ans. Donc, vous appelez maman à Canada. Oui. Est-ce que la communauté congolaise n'a pas vivre en ndenge nini? Est-ce que tu as uni? Est-ce que tu vivras mutu na mutu na kwa na ye? En tout cas, na oloba eza na deux sortes ya communauté. Toza na communauté mosusu oyo balingaka vraiment kovivre en communauté congolaise, oyo vraiment na baréunion, na baassociation bazalaka. Eza na bacommunauté mosusu oyo ya bakoka balobaka que non, so oza na bacongolais, eza toujours baproblème, tout et tout, bavanda mingi à l'écart. À l'écart. Donc toza na bato ya oyo bavanda à l'écart, toza na bato mosusu mpe balingaka kos'associer na bato mosusu we. D'accord. Alors, tokokende moko na vif ya sujet na biso, mama Male. Nouvelle oyo ya Alexandra ekwei eloko akaki na matoi ya baafricain nyonso, congolais kaka te, maafricain nyonso esika azalaki. Ntango toyoki cri d'alarme ya mama na biso, mama Rosemine, ezalaki douleur mpona biso. Alors bino bato bovanda na Canada, parce que mingi bakoreconnaître, mingi bakoreconnaître pe te. Na kati ya bavideo mingi ya bacongolais tozomona, oza par exemple bamama oyo bazomobilize bajeune, ozoganga, ozoloba. Ntango bomoni video wana, bokomaki na situation nini? Banda kovivre nini na moma wana justement? Ah, en tout cas, ezalaki dimanche, 2 jours avant baretrouver corps ya Alexandra, je crois ezalaki le 5. Le 5 octobre. Non, je crois le 6 octobre, parce que le lundi était le 7. Ezalaki le 6 octobre. Et mwana na nga moto ayaki koyebisa nga: mama, bazoluka Alexandra. Alexandra, c'est l'une de mes connaissances, tout et tout, tout et tout. Est ce que okoki koaider nga te? Nga kutu nayebisi mwana: eza bashida na bino te, nde kaka bana bozalaka olimo, obombi telefone, okosi telefone ebungaki, tout et tout, tout et tout. Abi: non mama, depuis mercredi au moins, lelo dimanche, c'est beaucoup de jours. Nga abi: ah bon. Aye kolakisa nga siko video ya mama. Ntongo namoni video ya mama wana, papa Frank, je te dis, ebuki ngai. J'ai senti le cri d'une mère qui a pleuré. Donc c'était vraiment le fond de son cœur qui pleurait. Nalobi: non, nga mpe nazala mpenza mpenza te, je bouge à tout moment. Natika bana nga mpe baza âge moko à peu près na Alexandra, natika bango baza baétudiante mpe to eto ekoki mpe kokomela bana na nga, nga naza te. En tout cas, je veux me lever. Ndeka mwana azoloba na aider mama ya Alexandra. Je me suis dit nazwa relève ya mama Alexandra. Nde nakendaki à la recherche koluka. En tout cas, tosala ye oyo nyonso tokoki kosala, donc croyant. Ntango otelemaki yo na mwana oyo alobiki ayebi Alexandra comme sa copine, bodémarrer voiture, bokendaki wapi? En tout cas, c'est à 1h30. Nga naza na Québec, Alexandra aza ovivre na Trois Rivières, biso toza na Québec City, eza à 1h30 de route. Tokei d'abord le dimanche là, na lancé live na TikTok mpona osensibiliser bato tokutana na université ya mwana na bamidi. Toye kokóma na université puisque Alexandra bandeki kotanga précisément na Trois Rivières. Tokomi na ville wana Trois Rivières, tokomi na université wana, nakuti mutu te, nga kaka na mwana. Tose décidé, tolobi non, tokende sikoyo na île de Saint-Quentin, bisika mwana Alexandra azalaki ya suka oyo bavideo ezomonana. Nde balobaki bisika bakendeki kotika ye na mwaka île wana eza parc d'attraction. Nde tokendeki kuna na mwana koluka kotala, peut-être tolingi tomona mwa indice moko, bien peut-être abwakaki sac, bien peut-être abwakaki mwa eloko ya lito, bien lipapa. Nga kaka na mwana. Donc toke kaka babénévolat quoi. Tobi toke kaka kotambola, totala, peut-être on peut trouver quelque chose, bien peut-être tokokuta bapolicier mpe kuna. D'habitude baka bongo esalema, esesalema. En tout cas, bato baseportaka comme bénévole, baye koaider na police na recherche. Très bien. Alors ntango bokomi kuna, bokotaki réalité nini? En tout cas, parc ezalaki calme parce que malili déjà bandeki kokota. Tokuti bamindele moko boye, nga banoir tozalaki kaka nga na mwana na nga. Tokomai wana ezalaki ata ba 13 heures, ba 14 heures presque. Tokutani wana, tomoni mpe mindele mo boye ya basi mibale baseporte, bango mpe baye babénévolat, baya mpe koluka. Bazwaki mpe nouvelle. Bazwaki mpe nouvelle ekoma ekoleka na batélévision, tout et tout et tout. Baye mpe babénévole baquébécoise, baluka Alexandra. Batuni biso kutu koma biso banoir, batuni ese eza Alexandre, aza famille na bino, yo mama na ye. Bon, comme baafricain boyebi ka nde tozalaka na mwa koyokana. Nalobi toza famille, naza mama na ye te, mais toza famille na ye, toye koluka ye. O biso mpe toye kaka toseporte babénévole mpona toaider na recherche na ye. Nde tokabwanaki, bango bakei na gauche, biso tokei na droite na mwana, kotalatala kaka, kolukaluka kaka, ka nde ezalaka. D'accord. Bokuti mpe eloko te, indice moko? Tomoni eloko te, tomoni eloko te. Tolembi kutu, tolobi tozonga na biso na mwana. Ntango tolingi tozonga, nde tomoni. Deux Libyens moko, papa wana Nzambe apambola ye, un certain monsieur Etienne. Tomoni ye aye koya wana, nake otuna bango, alobi: "Est ce que boye koluka?" "Non, biso mpe toza babénévole, toye koluka, toza kutu bacongolais te, toye koluka, toza na bana baage wana nde en tout cas révolte biso, il faut toluka." Moke te bacamerounais moko baye, moke te baivoirien moko baye koya, mpe tokomi lokola 7 8. Et puis naye komona groupe ya bacongolais bakomi koya, bacongolais de Montréal, congolais de Trois Rivières baye. En tout cas tokomaki groupe moko ya ba 35 personnes na baétudiant mpe ya université wana baye koya. À partir ya groupe wana nde tokabwanaki, tokomoluka na zamba, togangaganga: "Alexandra, Alexandra!" Malheureusement toyeba ete ndenge nini basalaka. Il paraît que il fallaki, ntango togangi "Alexandra", tovanda nie, tozela retour. Biso sikoyo kaka "Alexandra, Alexandra, Alexandra", toganga na biso kaka, tozozela retour te. Alexandra! Namoni oti. Alexandra! Donc soki azalaki eke akokaki korépondre, moyen toyoka. Voilà, donc eloko wana na regrete yango mpo toyeba ete comment faire. D'accord, wana ezalaki dimanche ya le 6 et lundi ya le 7 nde corps bako retrouver? Wana dimanche te, wana ezalaki lundi le 7. Ok, moko. Mokolo toganga "Alexandra, Alexandra". Donc dimanche bozongaki na bino? Te, dimanche tokendai te. Dimanche ntango nouvelle eye déjà, nga ntango naye kozwa wana, nasala live na nga, ezalaki ba 19 h 20 h, nasali live ti ba 23 h na biso. Nayokani na bato, tokutana lundi na université. Tokomi na université, bato baza te. Tokiti mbala mo na ile wana, nga na mwana. Ntango tokomi wana, tosali bavideo, tobandi kopublier jusqu'à bavideo ke toza déjà wana. Balibien wana baye koya, baivoirien, puis groupe wana mo baye koya, ekuti biso wana, tobandi koluka wana lundi. Tokabwani wana, je crois ba 19 heures, et puis tose mobilize wana nde omoni wana na omobilize bajeune, tozonga, toya lobi, tokutana sikoyo na université ya Trois Rivières wana na ba 8 heures du matin, de façon ke tozala sikoyo ebele comme ça, toya koluka papa. Parc wana eza, île wana eza 40 hectares. On pouvait pas, groupe ya 100 personnes eza moke. Il fait tozala bato ebele mpona koluka vraiment, mpona nde toluka ye. Tokutana sikoyo mardi na yango, mardi mpe na 8 heures juste, tokutani na université wana. On a essayé, tokutani kutu na média canadien ezalaki wana, Radio Canada, et puis na ba télévision mosusu wana mpe bazalaki sur place wana, bandi kointerviewe biso wana na université. Tokiti na bango nyonso tu na île wana lisusu. Donc tokomi, kaka nde ezalaka, avant bato bakabwana bo en groupe, moi un mot ya groupe, nazwaki parole en groupe, nameki kosensibiliser bato, nayebisi bango toza baafricain, parce que tozalaki ba, en tout cas 98%, naloba 99% baafricain, tozalaki kaka bacongolais te. J'essayais de mobiliser pour dire aux Africains que non, toluka mwana oyo na esprit ya baafricain. Nakomi kosentir yango neti ekomi combat mo spirituel. Toluka en esprit, tosalela esprit na biso ya baafricain, tos'impose vraiment na ndenge spirituel quoi, bokoko toujours, mpo na koluka Alexandra. Donc c'était un peu ça nde tokabwana, tokomi koluka en groupe. Groupe oyo ngai nazali nango, toke na bajeune, tokomi kuna mpe tokabwani. Natikali na baétudiant oyo natikali na bango un temps na tozoluka, et puis quelque chose me monter au cœur qu'il faut tosambela. Donc na bande oyoka neti mwa blocage moko boye, nasambeli, nalobi: "Seigneur, tout sauf la honte, nous avons besoin d'une orientation. Montre-nous où mettre le pied, tu es notre boussole et l'île est grande, on ne sait pas où commencer, venez nous aider." Car tout chrétien croyante et qui prie, na bondeli wana, nayebisi bana wana: "Je sens que tosaka, naosentir neti menace moko boye, tosaka mwana na mwana, si vous pouvez sacrer, parce que baza bafrancophone, si vous pouvez sacrer à vos langues maternelles, parlez à vos langues maternelles, ne parlez pas en français, ne priez pas en français. En tout cas, je vous demande de prier à vos langues maternelles." Babéninois bazalaki na bakoma oloba monoko ya mboka na bango, baivoirien balobi monoko ya mboka, nga mpe nakoma oloba na lingala, nazosaka: "Alexandra, toye kozwa yo, toye kozwa yo." To etu nakoma obondela wana. Et puis papa, je vous dis, après prière na biso wana, esala même pas 10 minutes, toyoki ka police. Police tokika babengi na telefone, baretrouve corps ya Alexandra après 10 minutes, je crois, ya prière na biso wana. Oyo ezalaki mardi? Mardi. Mardi ya? Vers midi. D'accord. Nde tobandi mbangu wana kokima, kokende otala corps. Ezalaki mwa distance, bajeune mbangu, biso bakoko mwa okima eza te. Mo okwei, mo botelemi, ezali mwa zamba te, mwa matiti matiti boye. Et puis na ntango tokomi wana, police mpe déjà ezalaki wana, eye ekomi obengana bato. Toza vraiment parmi bato ya liboso bazalaki na lieu wana. Na lieu wana ntango baretrouve corps. Mais tomoni yo obandi kosaka mingi, balobaki kuti: "Ah, mama Alexandra akomi déjà, abandi kosaka, motu asali yo boye, kotika ye te." Pourquoi maloba bongo ekomi koyelo na monoko? En tout cas, ntango nakomi wana sur place oyo baretrouve le corps d'Alexandra sans vie, nde na français balobaka nzoto sans bomoi. Donc cela veut dire mwana oyo akufi. Oh là là. Donc nazalaki na choc moko impossible. Alors que bino te boye wana, espoir ezalaki nano. Espoir. Bo retrouver vivante. Espoir ezalaki ye. Tobanda omona neti okanisa tokuta ye ata ba Affaibli, affaibli ou bien badrogue ye. Omoni, toomona neti bongo, ou bien babetaki ye, tu comprends bien, kwe ya perdre connaissance. Donc moi, espoir mo boye ya babongo ezalaki. On ne s'attendait pas que tokuta ye ya kokufa. Et puis ezalaki epaguerre mo bato ya babwatu anda oleka na, c'est sûr, je sais pas moi, soit pêcheur ou bamindele bazalaka na gk ya bakende otambolaka na bakayak na bango wana, banda oleka nde atrouve corps wana, abengi police. Ntango abengi police, police siko ntango ezoya, bato siko bazala ye wana, bayoki police ne moto yango wana agangi ke non, na retrouve corps moko awa, il faut ezala mwana baoluka wana ya africaine wana. Nde biso bacongolais tozalaki wana, toyoki, tobandi mbango wana kokóma wana sur place, ouais. Obandi kosaka. Na bapapa nayokaki yango lokola neti mwana na ngai. Donc omoni, face ya la mort, mayele esili yo. Naomona te naobunda na nani. Donc neti nazali na posa, soki ezalaka omoni moto yango asali mwana no boye, kobunda bitumba, mais nalingi nazokisa ata mino, mais naobunda na motu te, na esprit moko eyeli nga kaka nalobela Alexandra, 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 toza bacongolais, toza baafricain, sala ndenge tosalaka na mboka, kokende te, zonga, il faut silisa likambo oyo. Moto asali yo boye, amela mai te, alia te, asukola te, il faut otourmente esprit na ye ti akende komibimisa ye moko na police. Donc nayebi kutu te, nsima nde moto naye kome rendre compte que non, j'avais parlé des paroles fortes là, et oyo etamboli tour du monde, bato ebele baotuna baexplication nango. Naboyaki koloba ngo na français, na bando oloba ngo kaka na lingala. Bato ebele banza otuna interprétation nango: "Qu'est-ce que tu parlais? Tu disais quoi?" Na anglais, na français, tout et tout. Donc c'était vraiment sous le choc nde ebanda olobisanga bongo. Alors le corps a été retrouvé, tomonaki biso nyonso na baraison. En tout cas, tokomaki lokola bato moko, mokili ekomaki moke, parce qu'on était tous, nous avions nos yeux braqués sur cette affaire. Bino bozalaki sur place et biso libanda koto, biso na mboka awa ensemble. En tout cas, le larme ya mama wana ebandaki kochoquer tout le monde. Depuis alansaki cri d'alarme ti na ndenge toretrouve corps ya Alexandra, personne ne dormait, personne n'était à l'aise. Donc tozalaki kaka: qu'est-ce qui se passe normalement? Alors quelle est la vraie version ya enlèvement ya Alexandra? Bino bozalaki sur place, est-ce que bozwaki version moko ya oyo biso toyebi te, oyo ekobetela biso sikoyo? En tout cas, Alexandra, c'était une très belle femme. Je veux dire femme parce que akomaki déjà femme, une très belle. Omoni, bana mosusu bazalaka aza kitoko mais aza ignorante ya beauté na ye. Alexandra était belle, intelligente, et puis ayebaki ke aza kitoko mpe aza mayele. Omonaka ye de son vivant? Te, namonaka ye te, juste bavideo na ye qui parle. Hein? Bavideo ya mwana, ozomona mwana, elle est sûre d'elle, elle est sûre d'elle, elle sait qu'elle est belle, elle sait que je parle bien, elle sait que je suis intelligente. Azalaki bilingue, aloba, naloba kuta ata azaoba balangue misato, minei, nayebi te, swahili, lingala, anglais, français. En tout cas, abandi aloba balangue ebele. Elle était sûre d'elle, très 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 coquette. Na niveau wana, peut-être esuscitaki mwa jalousie moko boye na milieu na ye abandaki kovanda. En tout cas, aza déjà. Akufi, étoile ne ndenge brille boye. Sikoyo ntango azalaki na bomoi, je crois que azalaki sujet moko boye, so ake quelque part, bajeune garçon, je crois, bamiso na bango bando azala braqué vers ye par rapport ya baninga na ye ou bien peut-être ya entourage na ye, tout et tout, tout et tout. Moi, je crois que c'est à partir de ça que suscitait moi jalousie, emema eloko ememi oyo. Disons, ça, c'est moi vraiment mon interprétation. Parce que jusque-là, les enquêtes continuent. Les enquêtes continuent. On n'a pas encore eu rapport même, il y a autopsie. On attend encore. Et en attendant, la famille ne veut pas poursuivre. Ça, la poursuite moko judiciaire. Et tant qu'il n'a pas eu rapport, il y a autopsie. D'accord. Maman, vous vivez au Canada. Oui. En tout cas, on a dit que ce côté qui est pose maman. Vous avez na bano baza na âge Alexandra, oyo atikeli biso. Bato nyonso baza choqué. Vous qui êtes sur place, peut-être boza na choc koleka biso. Est-ce que boza na confiance ya police na bino? Parce que mingi mpe baakizaki police, genre que police eyaki na retard, police asali mosala ndenge esengeli te, yango baretrouve mwana déjà sakufi, alors que fallait baagir un peu plus tôt. Est-ce que boza na confiance ya police canadienne? En tout cas, moi, je veux dire que d'abord la police, d'abord le Canada, pays wana Canada, eza parmi les pays où ils sont plus sécurisés dans le monde. En tout cas, ata na accident routière ndenge ezalaka, Canada na biso tozalaka na moins d'accident na nzela. Donc so bazo parler na pays moko oyo vraiment bafamille mingi oyo basuggéra balingaka kokende ovanda eza Canada mpo na sécurité wana. Police canadienne, en tout cas ngai personnellement nayebi ke on a confiance na police wana. Naza wana plus de 13 ans, 14 ans yango oyo. En tout cas, naza na eloko moko te ya kose plaindre mpo na police. C'est vrai, bato baloba police azalaki te, police azali na retard. Par rapport ya nini police azali na retard? Mwana bunga depuis mercredi, basaisissait police, nayebi te jour nini, ou je sais pas moi, jeudi ou vendredi. Vendredi police aluki biso, tozalaki wana te. Police, est ce que ayaki sur place wana? Police elobi ezalaki wana. Bato oyo bazalaki, biso bato toyaki wana lundi, bato mindele bazalaki wana, bayebisi biso: ah, police azalaki awa na bambwa na bahélicoptère, tutu etu bazali koluka, aza congolaise, tala photo tomonaki, tu etu tu etu. Biso tozalaki wana te mpona tomona yango, mais tokuta bato bazalaki wana, baconfirme biso ke police ayaki. Oui, wana lundi. Et puis il paraît que lundi yango wana, après déplacement ya police wana, batrouve eloko te, nde bayaki oloba ke non, nini, enquête eza suspendue. Wana ezali lundi, biso toretrouve corps mardi. Bon, là, je peux pas répondre, nayebi te est ce que police eye retard par rapport ya nini, mpo ekataki lundi, il fallait continuer ti, nayebi te. En tout cas, d'abord mokolo soki abungi plus de 18 ans, mpona balance barecherche wana ya police ekutaka bango cher. Batiaka au moins 48 heures, bayebi ke non, peut-être akende pa copain na ye, amele masanga, aza fatigué, ase manifeste, akomonana. Batiaka mwa doute wana mokie, et puis après 48 heures nde ba police sikoyo ekomaka koluka ye. Recherche wana police ekuta très cher, bambwa, bahélicoptère, babénévole mpe bayaka bango moko, mpe police ya bato bakitaka mpe wana sur place. Mais en tout cas, ngai naza na confiance ya police wana. Très bien. Mingi bazoloba mpe ke, nayebi te bino wa sur place bokoyede, biso tomonaki kaka na baréseaux sociaux, mingi bakomaki koloba mama loba fala loba mama ya Rosemine. Alexandra, Rosemine, oza na baniongo, niongo wana nde ekute enlèvement et puis mort ya mwana na yo. Bino boyambi mama kuna na Canada, ntango ozoka baversion ndenge wana, esalaki yo ndenge nini? Est ce que tu peux donner crédit na bapropos ndenge wana? Non, c'est de n'importe quoi, papa Frank. Bato baoloba mama wana, c'est sûr mpo bamonaki ye te. So omoni mama wana, okokakola ye te. Mama wana d'abord ana à partir ya Kinshasa, aza na restaurant na ye ya monene reconnu awa. Et puis mobali na ye aza na niveau moko boye, je ne suis pas permis ya koya koloba yango awa, mais c'est un monsieur, je vous dis. Mama wana so akendaka baparis, babelgique, balondres, so abougaka modèle wana, est-ce ozanga 2000 $ ou 3000 $ ya ofutela mwana ye? D'abord minerval ya mwana ezali plus de 15 000 $ par an. Par an. Kolala ya mwana wana par mois, aza ofuta ba 500, je sais pas moi, 700 $ par mois. Ebongo ozanga 2000 ofuta enfant unique? Est ce bocomprendre yango? Donc de n'importe quoi, biloko kaka réseaux sociaux elingaka na yango kolobaka. Donc je ne pense pas. D'accord. Na arrivé ya maman Roseline, ayambamaki na maboko nani? En tout cas, ezalaki ambassade moto eyambaki ye directement, et puis bake na ville wana Trois Rivières nde batiaki ye na hôtel. D'accord. Bozalaki na ye? Non, tozalaki te. D'abord, sujet oyo ekomi très sujet mo très sensible. Présence ya Rosmine na Canada, en tout cas, je pense que na ndenge ya politique, bamonaki soki aye boye, banyonso to bayebi, ekosuscite bamobulu moko boye. Déjà na ndenge ya Canada, soki Bacongolais base retrouve ebele place moko, déjà ezosala bien te. Et puis elingaki provoquer masse wana, elingi provoquer emema oyo ekomema wana. Oyebi kaka biso na ndenge ya eyule ezwa eboma ye. Donc peut-être elingi ekee na ndenge wana nde yango wana na ndenge ya politique bakende nango ki ayaki ya huis clos, ambassade ezwi ekotika ya huis clos. Donc na sens wana. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Babenge bamarie basi babili otango. Tamponi zipi yango nyonso emonani te. Oke feti boye nanga. Nazipa koteni. Te, Kari, oke feti boye nanga te. Nayela ya baproduit obandakala mpona batampon wana, savon dilsi pembe mwindu, akosokola yango, c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. D'ici cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Mongengi. Avec Dixie. Toujours. Totomboli Yesu e yananga tombama. Eye eye, nini yango eye bafetaka kaka e 25 ans y'anniversaire, 25 ans depuis église Sycomore de Vie ebanda. Sycomore de Vie oyo ekambamaka epai ya mosali na Nzambe mama prophétesse Kimbangu Sans Liliana. Bango bazali kofete 25 ans depuis lotomo ebanda. Date yango oyo, samedi 14 décembre 2024, na ngonga ya 14h, na salle Bernicia oyo ezwami na rond-point Kimpwanza na komini ya Kasavubu. Bobengami koya ebele pamba te bokopambolama. Le 14 décembre, jamais na rata. Le 14 décembre, jamais na zanga. Biso bana Sycomore de Vie na Paris toinvite bino boya le 14 décembre na 14h na dédicace. Boya ebele le 14 décembre na 14h. Bamama e bajeune e, tolobi boye, le 14 décembre tokorate yango te, luvunu. Yoka thème, les secrets de Dieu au Congo. Où étais-tu quand je fondais la terre? Pour la louange na adoration, tokozala na frère Moïse Matuta, sœur Enis Manianga, pe femme Tamar. Ekoyinda na ndenge ya kosakana te na ngonga na 14h. Sija mabota totiki nanu e, totomboli Yesu e. Sija mabala totiki nanu e, totomboli Yesu e. Sycomore de Vie, 25 ans, bon anniversaire. Mosako licence Kimbangu Liliana, Longonia na ndenge obateli lotomo. Bato ebele d'abord bayeba jour akoya te, bato ebele bayebaki te vol nini akoya. Bato mosusu bazaloba oyo asi aye, asali 2 semaines awa, alingi kopesa bato koremercier bato te, toyedaki, azomonana te, tout et tout, tout et tout. Mais nous autres, na bainvestigation na biso, moto bando osala personnel, moi je me déplaçais même, nazala na Québec City, na ndo voyager 5 heures ya route mpona kende otuna bainformation na ambassade. Je descendais moi-même à l'ambassade pour chercher l'ambassadeur, pour discuter, pour demander qu'est-ce qui se passe, nous sommes arrivés. Ou ndenge nini bazoya te? Qu'est-ce qui manque? Il y avait bato mosusu oyo non, bapesi bango 10 visa, gouvernement congolais ebombi bavisa, epesi bafamille na bango, tout et tout, tout et tout. Mais au fait, toza na monde nini? Papa, tu étais parti aux États-Unis mpo bapesa yo visa. Est ce que bapesaki yo lokola lipa, okopesa yo moto mosusu? Il y a des formalités, il faut que ta présence, parce que faut tia bamisapi, tout et tout. Bon, gouvernement osala nde nini mpo azwa visa yango apesa bana? Donc c'était vraiment fou. Et bahypothèse ya modèle wana, bato baza oloba tout et tout, visa bapesaki. Et puis c'est pas le gouvernement congolais qui donne le visa canadien, c'est le gouvernement canadien qui donne visa na bango. Eza propriété na bango, omoni. Donc liwa mpo na Canadien eya yango drame te nde biso tomona yango na Afrique. Ah bon? Eza eloko te, yaya. Donc baokamwa kutu nde biso tosala yango bahistoire, nde tokomisa yango minene, baokamwa yango. Et là? Baokamwa biso. Mais c'est grave. Mundele aza wana oyo tosalaka na bango, omoni aye, ça va? Oui, ça va. Ben tu veux venir? Non, j'avais demandé juste que je serais en retard d'une heure parce que je devais aller enterrer d'abord mon père avant de venir ici. Normal. Akundi papa, azongi. Normal. Lobi mpe azali na mosala. Donc papa bango akufaki, ake mpe akundi ye mpe ozonga, abeleli mpe bato te, asengi mpe cotisation te, la vie continue. Donc biso nde motu liwa tomona yango drame, tomona yango soki nde nini. Avant nasonga na question natuni yo awa, mama, est ce que baka ya ndenge wana, bana kobunga, kokufa na baparc, tout ça, na baîle, esalama déjà? Mindele bango moko? Mindele bango moko kutu, vraiment esalemaka kutu. Biso mpo eza ya biso moko, toomona yango soki nde nini wana. Mais bato oyo baolanda ngai ebele oyo bazala na Poto bayebi ke eza na bacrime mosusu, motu mpe akufi, eyebana te nani aboma, nani asala ye, eleka mpe ba 20 ans, 30 ans mpe eyebana te. Ezalaka. Donc soki nazosouhaite te esalema mpona Alexandra. Biso nyonso toza na besoin ya justice, biso nyonso toza na besoin tomona meurtrier wana vraiment oyo asali mwana na biso mabe mpo tozala na kimia. Mais ekoki mpe kosalema mpe amonani te. Ekoki mpe kosalema mpo ya mindele mpe mingi mpe emonana mpe te. Donc cas ya bameurtre wana eza nango partout, ce n'est pas seulement au Canada. D'accord, on va revenir à la question tout à l'heure. Bokutanaki quand na mama Alexandra ntango akomi na Canada? Mama Alexandra, tokutani à peu près 3 semaines après mort ya mwana ye, je crois. Ah. 3 semaines après mort ya mwana ye, disons, en tout cas lelo tokoloba exactement 2 semaines, peut-être je peux dire 2 semaines à dater d'aujourd'hui. So tolobi to reculer à peu près 2 semaines, tokutani. Bokutani na occasion nini? En tout cas ntango akomi, azalaki depuis Kinshasa, azalaki na communication na femme oyo je salue vraiment, Esther. Malheureusement elle ne comprend pas lingala, aza centrafricaine. Bazalaki na communication na ye centrafricaine wana, ye azalaki na communication na député na biso provincial, député provincial azalaki na communication na ministre na biso ya famille, ministre na biso ya famille azalaki na communication na gouverneur na biso, gouverneur na biso donc aluki ministre, ministre aluki député, député aluki Esther mpona akota contact na Rosmine mpona kofacilité bango mpona visa, baya noki mpona kolela mwa. Oui. Et c'est comme ça que. C'est comme ça que na ba live na nga, na ba publication na nga nde na banda opublier, Esther alanda ye nga, amoni ke no, oh, mama oyo aza dans le bonne voie, aluka ye ngai, asoli na ngai, tokomi kosala ba réunion avant ke mama Rosmine aya, koyokana, kosala ba recueillement, kotika ba fleur, kokende bisika. Donc on faisait, il y avait des manifestations tobandi kosala avant ke ya koma. Nde ntango mama Rosmine akomi, moto ya liboso alukaki eza mwasi wana, Esther wana. Esther wana sikoyo nde aparle abi: moi je ne peux pas venir sans maman Malette. Maman Malette a fait beaucoup, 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 oh là là. Elle doit être là avec moi. Et puis aye baye kobenga nga, bango mibale, comme tosololi biso misato en groupe, et topesani rendez-vous dimanche. Na bavideo nalakisaki yo nde tokende kokutana na île de Saint-Quentin, bisika mwana, voilà. Oh là là, ti baactivité nyonso tomoni wana, recueillement et autres, comment elle se porte? Yo ye Kinshasa, otiki kuna ndenge? Hey. Papa Franck, je cherche même, je cherche des mots pour exprimer, pour décrire niveau ya tristesse, niveau ya chagrin. Donc il faut koluka kombo mosusu. Donc nayebi te. La maman ne dort pas. Oh là là. La maman ne mange pas. Oh là là. La maman, si elle commence à parler comme ça là, donc tu sens que moto aza susu te. Tu sens que moto aza wana te. Donc vraiment c'est une situation, faut vraiment remettre kana maboko ya Nzambe. Nzambe a sala quelque chose. Biso moko, il y a pas de mot à décrire. Oh là là. Courage à maman Rosmine. En tout cas, je pense que toute la République est derrière vous, toute l'Afrique même, je dirais. L'Afrique. En tout cas, soyez forte parce que liwa seye eza mokano ya Nzambe. Alexandra azalaki mwana moko biso peut-être tokolobaka aza na ye tisi kwa bimika victime innocente. Et oyo asali yango nde peut-être Nzambe akosokipe na ye, mais toza na besoin na yo, yo moto oza nano vivante. En tout cas, azala forte, kosala biso bien, mama Rosmine. Alors, na ba vidéo na tobandaki kolanda parce que nde nayebi biso awa eza actualité moko, c'est vrai eza malheureuse, mais franchement tous nous suivons de près ce qui se passe. On avait vu beaucoup de Congolais, beaucoup de gens indexer l'ambassadeur de la RDC au Canada. Pourquoi ambassadeur azalaki index de la sorte? Mingi bafingaki ye même, tomonaki na ba vidéo. Nini asalaki te oyo efala asala? Papa Frank, d'abord nalingi na éclaircir eloko moko. Omoni, poto kaka eza mboka ya oluka. Moto na moto aki oluka. Alors moto na moto aza na mwa intérêt na ye songolo na eloko moko boye songolo soki ebimi. Na poto nde toza wana, toza bato mosusu toza mokanda te. Alors mpona kozwa mokanda na poto esengaka, surtout Canada, bapozaka question moko boye. Il faut oprésenter crainte moko boye oyo oza nango mpona mboka na oke. So ozongi na mboka no, par exemple baoboma o, par exemple baokanga nga, il faut oprésenter crainte moko boye. So oprésenter crainte wana te, ozwa mokanda te. Oui. Moi je trouve que eza na bato mosusu mpona ocréer mpe crainte wana. Bakokende à la contre, balakisa que non, par exemple l'ambassadeur ne fait pas bien son travail, toi là nana bakobamba ata libanga tala kutu na exposaki ambassadeur par exemple ya nu na question moko boye songolo tout tout tout, à partir ya jour wana eloko wana esalemaki na mboka na nga moye nazonga eza te, poso nazongi baoboma nga parce que nasali ambassadeur bo. Omoni, eza na bato mosusu ba mpona couleur politique aza par exemple contre pouvoir en place, alingi kaka saboter pouvoir en place. So, quand on parle de pouvoir en place, on parle aussi de l'ambassade, parce que l'ambassade est le représentant ya président na biso na mboka wana, voilà. Donc aoluka mpe asaboter kaka ambassade, abalakisaka d'ailleurs basalaka na bango mosala bien te, d'ailleurs kutu tala kutu tala kutu d'ailleurs. Donc bato mosusu bakokota nsima na yango. Donc ya, en tout cas, je vais toucher ça vraiment avec beaucoup de pincettes. Mpo na nga, soki otuni nga eloko nini ya mabe ambassadeur asalaki, na classe na nga natanga, je suis politologue, namoni eloko ya mabe ambassadeur asala ye te. Bamosusu bazo reproche o ayaki mpo na nini azalaki informé te, azwi information na retard, ndenge nini aluki mwana wana te. Au fait, je sais pas si les gens comprennent qu'est-ce qui est l'ambassadeur. Nayebi te, parce que mpo aza congolais yango borespecte ye te. Est-ce que vous connaissez un ambassadeur? Osomona ambassadeur lokwa ya États-Unis aya koluka sujet moko boye na mokili, abandi koluka na zamba neti biso? C'est un ambassadeur, c'est le représentant du chef de l'État. Na mboka wana lokwa chef de l'État aza te, quand on parle de Félix Tshisekedi, c'est lui l'ambassadeur. Mais il pouvait envoyer des gens, ceux qui m'ont azalaki na moyen te. Bien sûr, mais azalaki informé quand? Le même jour, mercredi wana. Bon, eza mboka oyo oyo ye aye kosala, eza mboka na ye te po atinda bato. Asali confiance dans la police, alandi étape normale oyo bato mosusu bazo ignorer. Moi, j'étais allé sur place poser la question na ambassadeur, alakisi nga ba lettre, comment on fait na ba pays normalement soki ambassadeur ka ya bongo soki ekomi, il faut komela la police. Ambassadeur akomi, alakisi ke non, toza na inquiétude sujet congolais moko, congolaise moko, mwana moko azomona te, tout et tout. Aloki koyeba na la police bokomi wapi mpona recherche na ye. Akoki te kose déplacer, akende abanda atambola na la police oyo ndeni asali démarche na ye normale là, selon moi. Na mayele na nga, na classe na nga, nga natangaki. Mais comme radio trottoir na ye biso eza plus fort que mayele oyo biso totanga na classe, yango ebimi nde ebimi wana. Mais bato batanga classe moko na nga bayebi eloko nini nga nalobi. Le travail de l'ambassadeur, ce n'est pas d'aller chercher atambola. Akomaki lettre. Eza na voie normale, akomi lettre, atindeli, atindi na la police. Et le même jour, dimanche wana, nde biso nyonso tozwaki information wana. Et biso mpe totelemaki, biso mpe toya bacompatriote bacongolaise. Et ce que moi je fais, je crois que je le fais au nom de mon pays. Et puis je vois mon ambassadeur aussi directement. Très bien. Merci beaucoup, Maman Malette. Nous continuons. Tomonaki ba image recueillement. Ndenge esalamaki, bacongolais, baafricain, moto nyonso azalaki na temps ya kokende koaccueillir devant la dépouille mortelle asalaki yango. Mais à quand son enterrement? Est ce que enterrement ekosalama kuna? Est ce que corps ekozala rapatrié, ezonga awa na mboka? Qu'est ce qui se prépare actuellement là? En tout cas, corps ekozonga na Kinshasa. Confirmé. Confirmé, Alexandra serait enterrée ici, dans sa, je peux dire, ville natale na ye. Abotama ye na Cameroun, mais akokundama awa na ville ya bakoko na ye. C'est ce que je peux dire, oui. Mais période ya kozonga? En tout cas, ça, je suis pas permis ya koloba yango, mais je sais que le plus tôt possible, il faut mama ne apema. Il faut mama azwa temps ya osala deuil na ye. Mama moko te otika mwana na malili pendant tant de jours, tout et tout, tout et tout, tu comprends? Donc il faut qu'on passe à autre chose et la police continue à faire ba enquête na ye et puis on va attendre la suite. Donc mais corps eozonga, ayokundama awa et puis kolelama awa na bana mboka. Ah ouais. C'est très important, mais association oyo tozomona yo oza présidente, eza ya kala, esalamika na circonstance oyo ya liwa ya Alexandra? E soki esalami na circonstance nini, esaliki ya association wana ebotama? Eza association moko, je veux dire association de bénévoles. Eza vraiment mingi baparents bénévoles na ba jeune quoi, babénévole oyo toyokaki cri wana ya mama wana. Ntango tosali barecherche na biso koluka mwana, tomoni mwana ya kokufa. À partir ya jour wana, mardi wana 8, ntango tomoni mwana aza te, bana bakomaki kobanga. Comme na banda okende sensibiliser bango, tosechange banuméro batelefone, tout et tout, tout et tout, esali que bakomi kobenga nga na butu: on n'arrive pas à dormir. Ce n'est pas seulement les étudiants congolais, mais c'est vraiment les étudiants africains. Association eza vraiment mpona baafricain nyonso. Mingi kutu okanisa bacongolais babenga te, mingi baivoirien, bacamerounais, balibien, en tout cas babikolo mosusu baza kobenga nga: tozolala te, tosala bacauchemar, tout et tout. Oh là là. Il fallait koencourager bana, il fallait korassurer bango. Nde à partir ya wana namekaki kosolola na baparent misusu camerounais, gabonais, congolais. Nde toyaki kosala association ya baparents, association des bénévoles, je peux dire, juste mpona kosoutenir baétudiant international oyo baparent na bango baza sur place te. Donc cas ya Alexandra eza mpena cas ya ba étudiant mpe ebele. Baétudiant bavandaka na ebele. Canada, Bavanda batangaka na Canada, mais baparents sans na bango, baparents. Voilà. Sans famille même. Sans famille, oui, sans famille. Bana ebele baza bon. Neti dernièrement tozwaki jeune moko aza ivoirienne, mama ne akufi na mboka na bango, avanda ye moko wana, aza na ni cousin ni ayebi Oh là motu là, te. oh là là, oh Et heureusement, association na biso, bana bazwa ye numéro, bapesi: no, appeler cette maman, cette maman peut t'aider, tout et tout. Ntango abengi na université bisika atangaka, tobengi famille moko boye, tobenga yango famille d'accueil, bake bazwi ye, apasser 2 3 jours na famille wana, nde bisika asalaki matanga na ye. Ah, mais c'est grave. Alors, baparents ozosolola na bango très souvent, baza na baétat nini? Est ce que kobanga ekoteli bango? Est ce que bazobangela bana na bango? Bazoyebisaka yo très nini? En tout cas, kobanga ekoteli bana, surtout kutu bana nde moto bazoyebisanga ke non, nos parents même baza susu à l'aise te. Bakoma obenga biso chaque minute: tu es où, tu fais quoi, tu es où, tu fais quoi, rentre à la maison. Ça, c'est vrai. Bana, baparents baza su à l'aise te. Et surtout, ce qui est grave, bana oyo baza na projet ya koya kotanga na Canada, bango nde bazwi malchance. Baparent ebele baboyi kotinda. Voilà, bana wana sikoyo misusu baolandaka na balive: mama, on ne sait pas comment faire mpona tolongola bamama na biso crainte wana. Balingi susu te toya kuna, mais biso déjà vie na biso tomona pays de rêve eza Canada. Déjà basi batie biso na mitu tokotanga na Canada, sikoyo baboyi, tout et tout, tout et tout. Donc vraiment esali mwa kobanga na baparent nyonso tout. Mais ce que moi je vais dire, liwa eza partout. Totambolaka na baliwa na biso. Omoni, liwa ezaka na Canada te. Pays kutu ya paix eza Canada, parce que so totali crime oyo ezalaka na Afrique du Sud, so totangi banombre ya bacrime oyo eza na États-Unis, ozo comprendre, on peut même pas comparer. Oyo kaka on peut parler mpo mwana aza na makila makasi, étoile ya makasi, ecrier vraiment makasi makasi, mais. Ko, eh, Canada mpo na nga eza the best pays ya calme. Le parent bobanga te, botinda bana na bino. Toute façon liwa, toza bachrétien, totambola na baliwa na biso na bapoche. Nzambe ndenge abatelaka. Nzambe kaka moto abatelaka biso, inshallah. Na baimage tozotala awa, ndenge bazosunga biso na réalisation, tozomona très souvent na foulard moko ya noir et blanc. Oui. Foulard wana ekomaki on dirait identité na yo. Eza ngai. Bato ebele so neti bato bakoyeba te. Foulard ezali, foulard ezali, mais na meke na nabima na boye. Bato bareconnaître te, nayebi mingi bazodute aye te. Foulard ezali. Bopesa biso foulard wana, pardon, comme ça bato bacomprendre ke mama oyo abandaki koganga, koloba. Oui. Akangi foulard na Nazoyebisa o, même les enfants appellent ça na emblème ya mboka na biso. Nayebisi yo, eza ngai na foulard na biso oyo oyo bana bapesi yango nkombo foulard de la gloire. Foulard de la gloire. Oui, c'est ça. Non mais Nzambe abatela yo, apambola yo, parce que ozalaki vraiment moto oyo tobandeki so tomoni elongi tobiki, ah, solution ekozwama. Donc soki ozali esika tozomona, me bacourage moko oza nango wana mpona kosunga bandeko, kolemba te ya continue yango ndenge wana. Heureusement situation ebotami po baparent mosusu ntango balanda boye bazozwa mwa assurance ntango ozoloba, parce que ce n'est pas facile. Oui, ce n'est pas facile. Ba parents ebele, je veux dire un mot aux parents. Le parent oyo bana botindi na Canada, boza sur place te. Conseil na opesa bino, soki boza bachrétien, bokangama na Yesu. Soki mpe bosambelaka te, boza na babiloko na bino, boza nango confiance, en tout cas boconfie bana na bino. Ngai personnellement, je veux dire na Jésus-Christ, parce que je suis chrétienne croyante. C'est lui le seul qui peut protéger. Si lui ne protège pas, les protecteurs protégera en vain, dit la Bible. Donc liwa eza partout. Na Kinshasa kutu bato baotambola boye, bakuluna bakangi oyo, babeti yo mpe lichette, okufi. Ezali na Afrique du Sud, tozomona baliwa ya ndenge na ndenge. Na États-Unis kutu koloba te, voisin kaka boye abimisi munduki, atire voisin na ye likolo ya ombwa na nga, akatisa ye na ngambo. Donc liwa eza nango partout. Donc juste prier pour vos enfants, vraiment. Canada eza mboka moko ya bien, botinda bana, éducation ya bien, pays moko calme. Mais bakende nde île te. Non, il eza bisika mo bato nyonso bakenda kotambola na bango. Donc eza peut-être kaka mwana azalaki na mauvais endroit na mauvais moment, peut-être ça, oui. Mais pour rassurer les amis qui nous suivent ou nos compatriotes, est-ce que gouvernement aza impliqué na makambo ta mosusu mpona rapatriement ya corps? Est-ce que mboka ekosala quelque chose mpona rapatriement ya corps ya? Oui, le gouvernement vraiment, tobanda omona yango kutu na ebandeli avant mama Rosmina ya bayambaki epa chef de l'État, bayambaki ye epai ya ministre ya Affaires étrangères. En tout cas gouvernement na biso eza derrière ça. Conseiller ya président, un conseiller, il y a une madame Chantal, nabosani nom na ye ya famille, ayaki nzela moko accompagnaki mama Rosmine. Ah, et puis eza na conseiller moko pe affaires étrangères qui est là sur place. En tout cas le gouvernement est là. Recueillement salle tozwaki, tout et tout, tout et tout ezalaki couvert par l'ambassade. Ah, oui. Quand on parle de l'ambassade, on parle du gouvernement, oui. En tout cas c'est le gouvernement, ils derrière tout ça. Oui. Nous sommes presque à la fin. Maman Malette, merci beaucoup en tout cas de l'opportunité, parce que vous avez mabeli pe fosala. Toyebi soki oye voyage boye, mais est-ce que oye comme équipe d'avance pour causer l'accord et Alexandra ou bien oui makambo na mususu? Vraiment na équipe d'avance. Ah ouais? Oui. Ah, c'est bien ça. Na équipe d'avance, il faut organiser. C'est vrai que bato ebele baoloba Alexandra yango eza mort ka moko na Kivu, bibembe eza ebele, bolobela yango te, tout et tout, tout et tout. Na Kivu bazokufa na kati ya ndako na biso, tozolela bango na kati ya ndako na biso. C'est vrai que libanda soki bamoni te, mais na kati ya ndako nous sommes en pleurs. Vraiment nous sommes en deuil. Alexandra akufi libanda ya ndako, yango makelele esalami ndenge mosusu par rapport ya oyo tozokufela na kati ya ndako. Mais cela ne dit pas que non, lokola tolela na kati ya ndako, toloba yango te tout haut. En tout cas j'encourage na bato badénonçaka oyo ezosalema na kati ya ndako, tozosepela nango te, tozolela na bato ya Goma elongo. Vraiment. Inshallah tokende otambola ntina Goma, totala baorphelin ya Goma. Mais ndenge boye comme équipe d'avance, oza na période te otokoyeba ke bon, encore ekoya telle date? En tout cas, le plus tôt possible, ce que je peux dire, nayebi ke ekoya, mais d'ici décembre déjà corps ezala. D'ici décembre, encore oui. Un mois? Oui. Ah ouais. Donc, vous en avez pendant un mois? Ben, je suis chez mon papa Franck, vous me chassez ou non, quoi? Même pas, on ne vous chasse pas. Eh, naza mwana matete na oyebisa o. Eh? Ça, c'est bien ça. Oui. Nakima mbangu makolo ngulu na tine ya matete. Naza na posa revivre temps wana ata 2 mois, je suis chez moi. Ah oui. En tout cas, courage à toutes les mamans qui pleurent en cet instant parce que Alexandra aza mwana oyo azaka symbole. Je pense qu'à rappeler biso bato oyo toperdre, hein, les êtres chers oyo batika biso bacirconstance moko un peu compliqué, bapota wana elamuki lisusu. Je dirais courage à toutes les familles en pleurs et puis soyons tous unis autour bien sûr de cette mort. C'est vrai que bakabo ekozonga lisusu te parce que c'est dangereux. Non, ekozonga lisusu te, ezala mosika tout comme pembeni. En tout cas, eya te, totelemeli yango na nkombo na Yesu. Nous sommes presque à la fin, maman, et merci à toutes les mamans qui nous suivent depuis les États-Unis, le Canada, l'Europe, l'Afrique. Vous qui étiez donc touchés par rapport à cette circonstance, cette mauvaise nouvelle. En tout cas, nous vous disons merci d'accompagner notre maman Rosmine. Maman Rosmine. Maman Rosmine azala ye moko te. En tout cas, tosengi na gouvernement et soutenir ye. C'est vrai que va remplacer Alexandra te. Eloko tokosala na miti remplacer Alexandra eza Eza te. Eza mwana ne moko Nzambe apesaki ye. C'était investi de A à Z pour sa fille, mais malheureusement Nzambe azwi ye un peu plus tôt. Mais bon, présence na biso, soutien na biso matériel, financier ekosala en sorte que emeka un peu kopesa mwa force, ekozala bien. Nous sommes à la fin, peut-être quelques remerciements na bato oyo basaliki okoma mpe awa na Kinshasa, na bato oza na bango toujours en contact, ekozala ebanani. Vraiment, nazo remercier Junior Mundabi. Ah, Junior Mundabi, lui c'est mon frère. Junior, ouais, Mundabi. Junior Mundabi a pesé de tout son poids. Mes séjours à Kinshasa. Ah, ouais. Voyage na nga, le billet. En tout cas, merci encore une fois. Et à Yannick Kounou aussi. Il pas participé, a vraiment moi main forte. Et pour le reste, je peux dire, nazopesa conseil na tout Congolais oyo azovivre na biso na Canada, surtout na Québec City, Montréal, Trois-Rivières. Eh, bandeko, naosenga na bino bosala très attention na balive, biloko toloba na balive. Nazoconfirme bino ke police canadienne aza derrière balive na biso. Azolanda yango, ata bolobi na lingala, bato bazokointerprete mpo na bango. Boyebake na kati ya polise wana eza na mindele ya baquébécois oyo na ndenge ya politike na bango babotama na Congo, batanga na Congo, bayebi lingala na balangila koleka kutu biso, juste mpo na mboka na bango. Donc biloko nyonso tu tooloba, baolanda biso. Donc tosala très attention, dossier oyo ekomi dossier moko très sensible. Naosenga bino vraiment beaucoup de sagesse. Mutu na mutu asala oyo amoni ke akoki kosala, affaire na ye personnel, privé, akota te na eloko oyo eza etali ye te asala yango. Par exemple, makambo etali police, laisser la police faire son travail. Biso toza kaka bamama, tosungaki, tocontinue kosunga, komema main forte na mama ya Alexandra et na communauté na biso. Donc le travail de la police, laisser la police faire son travail. Et à part ça, nazosenga communauté congolaise mobimba, nakoloba na communauté africaine te parce que bayoka lingala te. Je veux vraiment adresser na biso moko bacongolais, ata bato boza na Europe, s'il vous plaît. Likambo esali biso nyonso tu pasi, ezorevolte biso nyonso tu, mais mboka na mboka eza na mibeko nango. Soki boza na besoin ya justice wana, bosenga, bokende yango malembe, mpona Canada eza na ndenge nango bazokumbela makambo. Donc makambo mosusu bosala epénaliser mama ya bato te. Biloko mosusu bosala, Canadien otala oyo soki asali boye, soki tosali ye boye, akokóma boye, akosala boye, kobebisa kimia ya mboka na biso, tout et tout, tout et tout. Et laissons la police faire son travail, c'est ce que je peux dire. Merci pour ces précieux conseils, maman Malette. C'est très important parce que biso toagisaka mingi na baémotion. Émotion edébordé te. Nde maman Malette alobi awa, pensons, c'est cette pauvre dame oyo mpe ta mosusu osenga justice mpona mwana na ye. Ye moko azoloba te, aosala balive te, toloba mpe na place na ye te. Bato bakomi koloba na place na ye, puis ce qui est grave, Bacongolais baobima mpe balobi ke no, ye moto atindi biso toloba na nkombo na ye. Aza étonné ya komona nga na délégué mutu, adélégué mutu te. Donc rends-toi compte na niveau. Donc soki oza na besoin ya followers, salango autrement. Oyo eza likambo ya drame, eza likambo ya meurtre, basalisa yango blague. Blague. Meurtre eza eloko mosusu. En tout cas, partout na monde ezalaka, esengaka baenquête moko vraiment approfondie. Alors soki nano osali baenquête te, koloba te. Yo soki osali baenquête na ndenge na yo, garde mpo na yo. Tozeli nde service eza habilité ya kopesa biso bainformation vrai. Et comme ezali na maboko ya police, totika police canadienne esala mosala nango, c'est très important. Merci, mama Malette. Tokoabize na temps na yo te. C'est vrai. Ouais, merci beaucoup, papa Fanga kutu na remercier yo. Merci pour la disponibilité na yo. Merci pour na vraiment na nyonso, surtout pour na souci pour na likambo ya Alexandra, na moni vraiment porter yango à cœur. Na osenga na o soki oko accompagner biso vraiment jour corps ekoya, ozala sur place na aéroport, ça va nous faire plaisir. Tozala na maman Malette. Merci. Merci beaucoup en tout cas, et moi j'insiste, maman Roselyne, soyez forte. Je sais que vous êtes une femme forte, battante, guerrière, et vous allez surmonter cette épreuve. En tout cas, courage à vous. Nous sommes ensemble. Vous avez mon côté. Bandeko na yo bazali, papa na yo bazali, baleki na yo bazali. En tout cas, toute la famille congolaise est avec toi. Courage, maman. Merci également à vous tous pour l'attention particulière que vous accordez bien sûr au programme d'Africa Info, surtout à cette émission Face à Franck, qui a reçu aujourd'hui maman Malette, qui nous vient fraîchement du Canada. Elle est ici pour cette affaire d'Alexandra. Je pense que tolandi de long et à large la réponse na ye, et esika bozali, soki bolingi encore botuna ba question mosusu, on peut continuer ça na ba téléphone. Nos numéros sont affichés. On personne numéro maman Malette, salango poliment, on va le faire et puis pour contribuer positivement na makambo toza kosala awa mpona enterrement digne ya mwana na biso Alexandra. Nous sommes à la fin. Nous remercions également l'équipe technique rédactionnelle composée que de jeunes. Il y a bien sûr Merveille Mampouya, les soldats au Panama qui étaient à la commande, assisté par le plus jeune de tous, Obed Toko. Quant à moi, je vous retrouverai bien sûr prochainement avec un autre invité, mais avec le même plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bonne détente sur Africa Info. Au revoir. Eh, munwe qui a dit ke bandule kozonga te chez Jonga, chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyebake bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi, mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Jongaske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass.